Tozotanga Marc 12 à partir ya verset 35 ti na 37. Marc 12 35 ti na 37. Natangi makomi. Marc 12 35 à 37. Nazotanga makomi. Mesiya azali mokonzi ya David. Tango Yesu azalaki koteya na ndako ya Nzambe, atuni motuna alobi ndenge nini balakisi mibeko bakoki koloba te Mesiya azali mwana ya David, oyo akozwa ebonga na ye, pamba te Molimo Mosantu alakisaka David te Aloba boye, Nkolo alobi na Mokonzi na ngai, Fanda pembeni na ngai na esika ya lokumu, nakotia banguna na yo na se ya makolo na yo. Davidi ye moko azalaki kobenga Mesiya Mokonzi na ngai. Bongo ndenge nini ye akoki kozala mwana ya Davidi? Oyo akozwa bobele ebonga na ye. Aleluya! Nzambe aza na bomoi. Oyo eza confusion oyo tozalaka na yango tango nionso biso bana na Nzambe. Des fois meme batu oyo bayebi nanu liloba Nzambe te, baoyo batangaka liloba na Nzambe te, tango balobaka Jesus Christ Na nzambe eloko wana ebele ba comprendaka ngo te ezalaka nini? Ba comprendaka vraiment liloba wana te ke lobaka nini? Awa lisusu sikoyo confusion ezali awa ya koloba ke mesiya azali mokonzi ya David mais David azali pe azali muana ya Nzambe po Jesus Christ abengami Nzambe. Bien aime lelo temi na biso ezali confusion ya ba juif na ba scribe. Confusion oyo biso pe tozali na yango kino na mokolo na lelo. De fois tomitunaka ah mais ndenge nini sikoyo Mesiya azala mokonzi ya David? Mais ndenge nini sikoyo David azala mokonzi lisusu? Ee, ndenge nini Davidi abenga sikoyo Jesus Christ ke azali Mokonzi na ye? Bien-aime, toyebi ke ezali na makomi ezali koloba na Actes des Apotres, Actes des Apotres 22, Actes des Apotres 13, pardon, na verset 22. Bible ezali koloba na biso ke Nkolo azali koloba l'homme selon mon cœur. Alleluia. David aza motema na Nzambe pe azalaki motema na Nzambe kobanda na ebandeli ya libota. Po ete David bazobenga ye koko ya Jesus Christ. Yango wana confusion oyo ezalaka kati na esika oyo Jesus Christ alobi Abandaki koteya na synagogue comme habitude. Jesus Christ atuni, Mais ndenge nini balakisi mibeko bazali kotuna ke nazali nani? Bien aime tango mosusu tozali awa na kati na eglise mais tozali comprendre te ke Yesu azali nani pe toya kosalaka nini. Alleluia. Ebele batambolaki na Jesus Christ, Bible ezali koloba Yesu atambolaki na deux groupes. Yesu atambolaki na groupe ya ba disciples pe Yesu atambolaki na foule. Avant Jesus Christ azala na deux groupes, azalaki na groupe moko oyo ebengamaki ba septa, ba, ba 72 disciples. Na sima ya 72 disciples bien-aime, tango 60 elongwaki, bayaki kokoma deux groupes. Atambolaki na 12 disciples, atambolaki pe na groupe. Groupe ezali oyo ebandaki kolanda ye. Bien aime, ebele bazali koya na eglise, bazali kosambela, mais bazali comprendre na bango bunzambe te. Bazali koyeba te ke nani nde mwana na Nzambe. Mayi na makila ya Jesus Christ bazo koyebaka yango te. Pona nini distraction ezali kokanga biso miso. Bien aime, soki tozali kotanga makomi na Nzambe, na yango tokenda koyeba Bibilia. Na yango tokokenda koyeba Bibilia esika nyonso biso tokozala, esika bazali kotanga makomi na Nzambe na lokuta, esika liloba na Nzambe ya lokuta ebimi. Biso soki tokutami wana, bien-aime, tokoloba kaka ke non, pasteur oyo azali na nzela te, esi abimaki deja na nzela. Ebele bapesa ba test, abimi na conteste, bien-aime, akoti na ye na nzela mosusu. Na yango, awa Biblia ezali kotalisa biso mpo na nini Yesu azali mwana na David. Amen. Mpe David, mpe mpo na nini Yesu azali mwana na David? Mpe mpo na nini Yesu azali mokonzi ya David? Biloko mibale ezali awa. Yesu azali mwana ya David, mpe Davidi mokonzi na ye, Jesus Christ. Bien-aime, ezali motuya. Davidi azali motema ya Nzambe, bien-aime, mpo ete Davidi atambolaki na crainte na Nzambe. Toyebi ke Davidi asalaki mosoto oyo esengelaki asala selo makomi. Toyebi histoire ya David. David avant ye akokoma mokanda ya Psaume, toyebi ke David azalaki nani. David avant Jesus-Christ abenga ye ke l'homme selon mon cœur, toyebaki ke po abenga ye eh, David azali motema na ngai, toyebaki misala ya David. David adekonaka, David asalaka mabe makasi. Haleluya! Tomona ke David aboma, tomona ke David asala catastrophe. Combien de bana David azalaki na bango? Combien de basi David abalaki? Haleluya! Mais bien aimé, ata oza moto ya liboma, ata oyibaka, ata ozali ndumba, ata ozali nani, bien aimé, Nzambe soki se apona yo, esi apona yo. Mokolo moko akolongola yo esika yo ozalaka mpo na azongisa yo esika na ye ya lokumu oyo ye alingi. Aleluya! David alingaki Molimo na Nzambe, bien-aime, mpe David alingaki Nzambe, mpe David alingaki Liloba na Nzambe, mpe eh, David ayebaki komikitisa mpo na kozwa trono epai na Nzambe. David ayebaki komikitisa, David amiyebaki azalaki nani. Bien-aime, mpo na biso to comprendre ke David, haleluya, babengi ye tata na Yesu, source ezali na mokanda ya Matthieu 1 à partir ya verset 1 tina 17. Tokende komona libota ya Yesu, ke Yesu babengi ye ke David na Abrahame babengami bakoko ya David. Esika siko probleme ezali, bien aime, na esika biso tozali, mwana yo boti akoki kokoma professeur soki avandisi yo na kiti atangisa yo, vanda otanga. Bien aime, mwana yo boti akoki kozala president mokolo moko akokomande yo ndenge Joseph akomandaki papa na ye na Egypte na bandeko na ye. Mwana yo boti akoki kozala, akoki kozala pasteur, akoki kozala prophète, bien aimé, evangeliste, apôtre, akoki kovandisa yo na kiti mpo ateya yo, okozala wana mpo na oyoka mateyi na ye. Alleluia! Yango wana kamemi Jesus Christ ayebaki libota oyo ye abotamaki. Bien-aimé, Jesus Christ abotamaki na libota ya David. A David na Abraham abotamaki na libota wana. Haleluya! Tozali komona mpe de catastrophe ezalaki mpe na libota ya David. Haleluya! Bakoko ya Yesu, Abrayame, David, bakoko ya Yesu, na Joseph abotaki Marie, aza kaka na genealogie ya Jesus. Ebele, ba Tamar, ba Ruth, ebele bien-aime, bazali kaka na genealogie ya Jesus. Meme Ruth abengami koko ya David. Alleluia! Boasi mwana ya Arahabe. Arahabe azalaki mwasi ya ndumba. Boasi oyo tobengaka na, na oyo totangaka na mokanda ya Ruth, oyo Ruth akendaki kokota na makolo ya Boasi, bien-aimé, oyo bato balobaka ntango mosusu Ruth azalaki ndumba, mais quelque choix Ruth akendaki na attitude ya adoration, akendaki na attitude ya action de grâce, akendaki na attitude ya louange na adoration na makolo ya Boaz. Mpo na nini Ruti azali ko presenter biso eglise ya lelo, bien-aime? Alleluia. Haleluya. Ruti na Boazi. Ruti 4, 21, 22. Ruti na Boazi bien-aimé babotaki Obede. Haleluya. Obede abotaki tata ya David. Mpo na to comprendre ke libota ya Ruth ezali na kati na David mpe David azali kati na, na, na Ruth mpe Ruth akutami epai na Nzambe mpe mwana na Nzambe akutami mwana ya David. Aleluya. Obedi mwana ya Ruti oyo babotaki na Boaz, eza ye nde moto abotaki Jesse. Haleluya. Abotaki Jesse, bien-aime, Jesse abotaki mpe asalaki mpe libota na ye. Bien-aime, nayebi te, nakoki kobosana, Jesse abotaki bana boni? Azalaki mpe na bana mosusu, me na kati na makomi, bien-aime, bokoki kobotama 5, bokoki kobotama 10, eza moponami nde moto ayebanaka na kati na libota. Alleluia! Jesse aboti mokonzi David. Jesse akutami na genealogie ya Jesus Christ. Jesse aboti mokonzi Davidi oyo abengamaki mutu azali motema na ngai, mutu oyo azalaki motema ya Nzambe, mutu oyo Nzambe alingaki, mutu oyo asepelisaki motema ya Nzambe. Bien-aime, na tango Davidi akweyisamaki na ekobo na, na, na Sebaste, bien-aime, esengelaki abota mwana, mwana ya mobulu, mwana ya kindumba, mwana wana esengelaki akufa, bien-aime. Alleluia! Makambo mosusu ezalaka plan ya Nzambe. Haleluya! Makambo mosusu ezali plan ya Nzambe. David toyebi kabotaki na mosali ya soda na ye, na mwasi ya, ya mosali na ye, ya soda na ye. David asalaka catastrophe. David atambolaka na ekobo. David atambolaki na desobesance, bien aimé. Est-ce que tango totambolaka na desobesance, na tango tozongaka kati na biso na reflexion, na tango tofukamaka, bien aimé, na tango tosambelaka Nzambe, makanisi na biso ememaka biso wapi? Libota Yesu mpe ezalaki mpe na catastrophe, eh? Lelo catastrophe wana, bien aimé, oyo emonanaki na libota ya Jesus, ezosenga ke na tango tozokweya esengeli totelemaka. Nayebi ke tango nga nakweyi, na tango nga nayibi, na tango nga nasali ekobo, na tango nga nasumuki, masumu oyo elekeli ngai, oyo ngai nasali, nakosala nini? Nakose presenter na miso na Nzambe po ete Nzambe asala nini? Ayeba kokangola ngai. Amen. A Rahab azalaki mwasi ya ndumba. A Rahab azali na libota ya Jesus na Matthieu 1. Haleluya. Na Matthieu 1, a Rahab azali na libota ya Jesus. Mais a Rahab na mokanda ya Josue 2. Haleluya. Josue 2 De ti na 8, Biblia ezali koloba kaka b'espions oyo Josue atindaki. Wana Moïse aza lisusu te, bien-aime. Wana Josue, Nzambe alobi na ye ke azwa ebonga ya Moïse. Wana Josue azali kotambola na libota na Israël, esengelaki atinda b'espions, bien-aime, na mboka ya Jericho. Haleluya! Na mboka ya Jericho, bato oyo bakendaki espion bakokende wapi? Na ndako ya Arahabe. Moto ayambaki bango Arahabe. Arahabe, mwasi ya ndumba, bien-aime. Nzambe akoki kolongola yo na kindumba, apesi yo mosala na ye mpo nosala. Nzambe akoki kolongola yo na koyiba, apesi yo mosala na ye osala. Nzambe akoki kotika yo oboti bana, tata bana, tata bana, tata, me lobi lobi soki ozali moponami, Nzambe akopona yo ndenge apona yo mpo nasala osala mosala na ye. Arahabe abombaki b'espion, mwasi ya ndumba, me Nzambe a utiliser Arahabe. Apesi ye musala, apesi ye batu, bien aime, trois personnes oyo bakendaki na mboka Jericho mpo na kosala espion. Arahab azwa bango, amatisa bango likolo ya ndako, bien aime, mpo ete ayokaki bato ya Jericho. Mokonzi ya Jericho atomboki mpo na Rahab, alobi ke yo okotisi bato na ndako oyo. Arahabe akosi, bien aime. Arahabe alobi, e, namoni bato wana te, bato wana namonaki bango, me bato wana si babimaki, bato wana si bakendaki. akendaki. Nzokande Rahabe azwaki bato wana, bien-aime, alekisi bango na grenier esika ye akendaki kobomba bango. Haleluya! Mokonzi ntango ayaki amonaki bango te. Rahabe abombaki, abombaki baespion, abombaki bato na Nzambe, abombaki bantoma. Azalaki nani? Mwasi ya ndumba. Aleluya! Bien-aime, na ntango tozali kokweya, fo toyebaka kotelema. Mokanda ya 1 Jean, alleluya, mokanda ya 1 Jean, 1 Jean 1:9, Bible elobi boye: na ntango yo okei na lisumu na yo pwelele na miso ya Nzambe, Nzambe akosala nini? Akokamata lisumu yo osalaki, oyo yo oke nango pwelele epai ya Nzambe. Bible ezali koloba akolongola yango mpe okokoma libre na miso na ye. Aleluya! Nzambe ayebaki ke Rahabe azalaki mwasi ya ndumba. Tala kaka, Rahabe azalaki na mboka Jeriko. Rahabe take mwasi ya ndumba, ayebanaki mpe na mboka ya Jeriko, me Nzambe ake koutilize kaka mwasi wana. Ezalaki mpo na delivrance ya Rahabe, bien-aime. Ezalaki mpo na kokangolama ya Arahabe. Arahabe andimaki riske wana, ariske mpo na kobomba baespion, mpo ete Arahabe mpe mokolo wana ariskaki liwa, bien-aime. Komi mpe mokonzi ya mboka akokaki mpe koboma Arahabe, me Nzambe azalaki na ye. Obede abotaki Jese, bien-aime. Jese ayaki kobota David. David ayaki kobota Salomo, bien-aime. Mutu oyo abotaki Salomo ezalaki kaka Betesda, mutu abotaki Salomo. Moto abotaki Salomo kaka mwasi oyo ye akweyaki na ye na ekobo, eza mpe mwasi oyo abotaki Salomo, bien-aime. Haleluya! Salomo azalaki mwana ya promesse. Mwana malédiction eza ye wana akufaki ndenge makomi ezali koloba. Makomi ezali koloba David amibomaka nzala banda mwana azalaka kobela. Nazoyeba susu te verset wana eza na 2 Samuel 12 o na 1 Samuel 12. Banda mwana azalaki kobela, bien aimé, David amibomaka nzala. Me ntango mwana akufaki, mwana ya malédiction, David abosanaki ke mwana abotaki azalaki mwana ya malédiction. Apa, après kobota Salomon, bien aimé, Salomon moto abotaki ye eza kaka mwasi oyo abotaki mwana ya malédiction, mwasi ya soda na ye, ye oyo abotaki Salomon, oyo Nzambe alobaki olesiko David atongela ye ndako ya mabonza. Bien aimé, David akokaka kotonga ndako ya mabonza te, esengelaki Salomon atongela ye ndako ya mabonza, po ete David masumu oyo azalaki na yango, mabe oyo ezalaki na yango elekaki mbeka. Akokaki kozala dini te ya kopusana liboso na Nzambe, malgré Nzambe alobaki bongo, me ayaki kobenga ye l'homme selon mon cœur, po ete motema ya Nzambe ezalaki na David, motema ya David ezalaki na Nzambe. Bien aimé, ndenge nautaki koloba, tosa mwana na yo, kotala ndenge ye azali te, kotala ndenge azangi mbongo te. Na ndenge azangi mbongo, soki azali komema Bibilia, soki azali koteya liloba na Nzambe, ezali mbongo mobimba azali koya nango na ndako. Ebele baignora bana na bango, surtout na Afrike. Mwana azoyela ye kaka Bibilia, na ntango ye azali kotala, alobi: "Ah, oyelaka nga kaka Bibilia, Bibilia yango, yango nga na kolia." Aleluya! Bien aimé, mwana David esengelaki atonga ndako ya mabonza. Haleluya! Mwana David oyo abengamaki na nkombo ya Salomo. Salomo mpe abotaki mwana na ye, to abotaki mpe bana oyo biso toyebi, me mwana moko kaka ya Salomo ayebana ezalaki Roboame. Aleluya! Roboame mpe akomaki mokonzi ya Israele. Roboame akomaki mokonzi ya Israele, bien aimé, makomaki mokonzi ya catastrophique. Roboame asalaki catastrophe. Roboame asalaki nyonso oyo tata na ye asalaki, oyo David asalaki. Balobi kazalaka na 60 basi na bakukubini, azalaka na bango ebele na bana ebele. Roboama mwana Salomo alandaki misala ya David, alandaki misala ya Salomo. Roboama ezalaki ndenge moko. Haleluya! Amen. Bien aimé, awa bazoloba lisusu Tamara. Tamara aza kaka na Matthieu 1. Aza kaka na libota ya Jésus. Tamara aza koko ya Jésus. Tamara mpe akweyaki na ekobo. Wana akufeli mobali na ye na Genèse 38 na verset 14, bien aimé, akweyaki mpe na ekobo. Asedekizaki lokola mwasi ya ndumba, akendaki kokweya na ekobo, bien aimé, na tata ya mobali na ye. Alleluya! Azalaki wapi na genealogie ya Jésus? Oyo ezali baexemple ya bakoko ya Jésus. Oyo ezali exemple liloba na Nzambe ezali kopesa biso mpona tocomprendre ke Yesu azali mwana na David mpe Yesu azali mokonzi ya David. Alleluya! Tozokanga baparenthèse te, me tozofongola yango po ete soki tokangi baparenthèse nyonso, tokoka comprendre eloko te. Yango balobi ke David akobenga Jésus Christ mokonzi po ete azali mokonzi na ye. Jésus Christ abengami Nzambe ya David, bien aimé. Mpo na David abengama l'homme selon mon cœur. Alleluya! Mpo na David abengama ke mutu azali motema na ngai. Bible ezali koloba na Psaume 51. Psaume 51 à partir ya verset 1 tina 7, Bible ezali koloba ke David afukamaki mpo na kumbisa Nzambe. David afukamaki mpo na komibonza. David alobaki na Nzambe: "Limbisa masumu na ngai, kotala mabunga na ngai te, nazali mutu na masumu." Halleluya! David afukamaki. Bien aimé, ntango tosalaka masumu, eske tofukamaka mpona tosambela Nzambe? Eske tosengaka epai ya Nzambe? Eske masumu na biso, Nzambe alimbisaka yango mokolo na mokolo? Alleluya! Nzambe aza na bomoi. Roi David azali koloba: "Namemi kaka lisumu epai na yo, Nzambe, soki yo olimbisi ngai te." Bien aimé, mema lisumu epai ya mutu na mokili, oyokami ngai. Me soki omemi lisumu epai ya Nzambe, soki oke na lisumu na yo pwelele, bien aimé, Nzambe azali capable ya kokangola yo na lisumu. Apôtre Paul azali koloba ke bato nyonso basali masumu bazangi nkembo na Nzambe. Na Rome 4 7, Bible ezali koloba: esengo ezali na mutu oyo Nzambe abong, a, Nzambe alimbisi masumu na ye. Alleluya! Esengo eza na mutu oyo Nzambe alimbisi masumu na ye. Esengelaki David amibonza. David alobi: "Nasali lisumu na mutu na mokili te, me naye kosala bele lisumu epai na yo, Nzambe. Limbisa ngai, Nzambe na bomoi. Tata na mama na ngai abotaki ngai na lisumu." David alobaki te ke papa na ngai abota ngai na lisumu, me David alobaki ke mama na nga abota nga na lisumu. Bien aimé, combien de fois tozali kosangana na mibali? Na ntango tozali kosangana na mobali, eske tozalaka na ntango ya kosala prière? Eza na bana mosusu, bien aimé, babotamaka aza déformé. Aza na mwana mosusu abotami na lisumu. Bien aimé, moto asalaka prière na ntango akosangana na mwasi na mobali azali te. Soki na comprendre maloba ya David, yango ayaki kofukama mpo naloba ke mama na nga abotaki ngai na lisumu. Bien aimé, na ntango wana ezalaka ezwi ezwi, moto azwaka idée ya koadorer Nzambe to ya kofukama to ya kobondela Nzambe azalaka te. Tocomprendre yango bongo ke yango David alobaki ke mama na nga abotaki ngai na kati na lisumu. David esengelaki asenga masumu kobanda na mbotama na ye. Bien aimé, ndenge Job alobaki ke kobanda na mbotama na ngai, fale nakufa na ngai. Me awa David, eza biloko mibale différent. Job alobi na mbotama fale nakufa, me David azotalisa biso ke mbotama na ye, abotamaka lolenge nini. Mwana na mwana azali na lolenge abotamaka. Bien aimé, mwana na mwana azali na lolenge abotamaka. Mwana mosusu bake kozwa ye na nganga, mwana mosusu aye na nkombo na Yesu, abotami normal. Amen. Bamama, na yango fo tosengaka bolimbisi ya masumu mokolo na mokolo. Toyebaka yango ke soki totangi Matthieu 1, tokenda koyeba ke Jesus-Christ azalaki pe na libota na ye. Libota wana ya Jesus ekotaki na ekobo. Libota wana ya Jesus ekotaki na masumu. Mais bien aime, exemple ya monene ezali kati na esika oyo ya kozongaka na makolo na Yesu na tango tokwei na lisumu. Lolenge Ruti azongaki na makolo ya Yesu, lolenge David azongaki na makolo ya Yesu, lolenge Tamar azongaki na makolo ya Yesu, bien-aime, ezalaki hasard, ezalaki hasard te nyonso oyo emonisama mpo ete ekobo epekisami na kati na Biblia. Alleluia! Tozomona na temps ya Jesus catastrophe ezalaki, na etat ya Jacob mpe catastrophe ezalaki. Nyonso wana ezali kotalisa biso tango tozo cite esengeli totelema, tango tozo kweya esengeli totelema. Conclusion na biso bien aime ezongi, Mesiya azali mokonzi ya David. Pe David azali koko ya Mesiya. Pe Mesiya azali mwana ya David. Alleluia! Ba scribes bazalaki na confusion bien aime po ete bayebaki te ke batambolaki na nani. Batambolaki na nani bien aime. Batambolaki na nani? Bayebaki te ke batambolaki na nani. Batambolaki na mokonzi na mapinga, mais bayebaki na bango moto bango batambolaki na ye te. Tika ke Nzambe azali na bomoi apambola mokolo na lelo. Bible ezali koloba Na Psaume 19, ke mokolo na mokolo efutaka yango pe na mokolo mosusu, lelo epesameli biso bien aime. Mateyi oyo biso toyoki, tokende ko refraichir esika nini tozali kokweya. Nzambe aboyaka na ye mutu te. Na tango yo okweyi, zonga na makolo ya Yesu. Amen. Davidi abakisi lisusu na Psaume 51 na verset 19 ke libonza oyo Nzambe alingaka ezali libonza ya komikitisa. Donc na tango nasali lisumu, na tango osali lisumu, oye epai ya papa na attitude ya adoration, na attitude ya louange, na attitude ya action de grâce, olobi ke Nkolo Limbisa ngai. Nkolo kangola ngai. Nkolo sunga ngai. Nkolo batela ngai. Eza na version ezoloba na se na mokanda ya Romain. Kazuaka lisumu ya mutu esika sanza abimaka akendaka kokotisaka yango esika sanza akotaka. Tika Nzambe azali na bomoi apambola biso. Nazopambola Nzambe Pona mateya oyo tosili koyoka, nabondeli na kombo na Yesu. Nzambe ya Israël, Nzambe ya Jacob, Nzambe ya Isaac. Papa, natondi yo, nakumbisi yo papa pona bolingo na yo. Yahweh, longola confusion na mitema na biso Nzambe. Toyeba ke Yesu Masiya pe azalaki na libota. Toyeba ke libota ya Yesu pe esalaki catastrophe pe efukamisaki mitema na bango pona babika Nzambe. Tika ke biso pe tango tozali kokweya totelema Nkolo. Esika oyo Nzambe lelo ezali mokolo na yenga. Topamboli kombo eza likolo na nionso. Po ete yo nde ozali libanga na ntalo Papa. Po ete yo nde ozali makasi ya ba oyo balemba. Toye na masumu na biso Nkolo. Combien de fois tozali kokweya na masumu. Libota ya David ekweyaki na masumu etelemaki. Libota ya Yesu ekweyaki na masumu etelemi. Nzambe simba biso na loboko na yo na nguya. Tango nionso tozali kokweya totelema. Tika ke kombo na yo ezwa lokumu. Tika ke kombo na yo Nzambe epambolama. Baoyo basali masumu Papa na tongo ya lelo, limbisa bomoi na bango. Natiki bango na maboko na yo. Baoyo bazali kotiola Nzambe na tango oyo, natiki bango na maboko na yo. Na kombo na Yesu nde nabondeli boye. Amen. Hallelujah. Gloire à l'Eternel.